Bonjour, bonjour, mbote na bino bandeko na nga ba Congolais partout bozali na mokili, na États-Unis, na Europe, na Kinshasa, na Congo Brazzaville. Place surtout bozali en tout cas ceux que le baralingala na pesi mbote ya mingi de la part de votre sœur qui vous chuchote, vous apprivoise et vous aime vraiment à l'extrême comme j'aime le dire à outrance. Voilà. Vidéo ya lelo na yes kolobela surtout ba Congolais oyo baza na États-Unis. Boyebi que to koma ebele na États-Unis, ba to akota na loterie, ba to bazo ba visa, ba to ba bengisa bandeko na bango ba Congolais na États-Unis tokoma ebele parce que mois de janvier ezali boyebi ezalaka na sanza oyo nasalaka toujours vidéo moko ya taxe mais nasalaka yango na bafrançais na banini turo nalingi nalimbola yango na lingala mpo toza bandeko ebele ya bacongolais baoyo bakotini bakota na loterie bayebi ndenge basalaka mpenza bataxe te bamisusu bamasolo eza ebele balia bango bambongo ya bana bamisusu bakomprenaka te basalaka ndenge nini ebandaka ndeni bayebi kaka ndenge ya kobinela te yango na me décidaki après avoir kozwa demande ya mutu moko akommentaki na se ya vidéo na ngai ya mbaleleki asengaki nasala vidéo sur taxe ya lingala yango na lelo na expliquer bino makambo ya taxe retourne esalamaka ndenge nini voilà mpona nini kosala taxe tosala taxe mpo toza bacitoyen États-Unis ezali pays développé e marchaka sur bambongo oyo population esalaka bakataka biso mike na bapaiement na biso yango esalaka ke basalela misala babongisa banini banzela oyo banini batia surtout de côté mpo soki kokomi mokolo ozwi retraite ekoka kosupporte yo ntina mikolo na oyo ya suka yango wana bomoni sikoyo ezalaka mutu nyonso tuno un citoyen qui se respecte ozo sala na suka ya année il faut futa impôt na yo donc il faut futa taxe ya leta wana ndenge ezalaka tozongisaka siko so moto oti Congo sika ayebi no makambo wana ndenge ezalaka te omonaka okota bato mosusu aloyenge basenga yo banumero ya mwana na yo bazwi bana na yo bamisusu aya na ndako asala semblant aoki oyiba social ya mwana na yo bato misusu badeklare na nsima ebimisi guerre entre bato na video oyo leo nazokota bozindo na explike bino nani asalaka taxe nani akoki kozwa taxe basalaka ngo ndenge nini bacondition ezalaka nini voilà moto asalaka taxe eza moto oyo asalaki mosala d'abord aza légal koza légal ezali na sens que ozali na social sécurité na yo soki oza numéro na social yeba que ozalaka déjà compté na buka l'état et tout okota déjà alors oza na droit tant que osalaki mosala na yo ofuta impôt question motu nalingi naloba no na début mpo bato ebele baposer question wana soki mutu azali na social sécurité te na numéro na ya social ya sécurité sociale te okoki ko déclarer yete ezala mwana ezala mukolo condition pour mutu asala taxe yo il faut na social sécurité bano ko déclarer pe e bazala na social sécurité mama moko tuna kineti bana nga bazala na Congo nando bakota wate na ko déclarer bango soki esi bazala bakenda na bango na Congo oza na social sécurité na bango oko déclarer bango mais soki ata bazala bana na yo nando bakota awate nando zo ba numéro social na bango te okoki ko déclarer bango te ndenge moko pe na couple oyo mwasi azali ya mobali aza kuna nano azwa social sécurité na ye te okoki kodeklare na taxe na yo te sikoyo tosala taxe neni na ebandeli donc so tokomi tosali année fiscale esilaka donc tobandi janvier ekendaka ti décembre esili na janvier misala nyonso place osalaki atosalaki misala mibale misato obien oza na engagé na compagnie moko na suka compagnie na biso etindelaka biso eloko tobengaka forme oyo tobengaka W2 ezali W2 donc forme wana soki eyeba compagnie mingi normalement ndenge sécurité ezalaka makasi bapréféraka kotinda yango na mail adresse oyo ovandaka lero obandaka kosala na mosala wana ane wana donc lettre W2 na yo ekokende na adresse wana na ndenge ya mail soki ofungoli place ozwaka courrier na yo okuta enveloppe eutaki na compagnie batindeli yo forme wana lelo na ndenge technologie ekoma avancé tokendaka kaka na internet bacompagnie ebele neti oyo ezali sérieuse ata eza sérieuse te me bakoma na moyen toujours ya kotia yango na website na bango okokende kuna oklike bakolakisa yo soki okoti okoki koforme ekante na yo ou bien oza na deja nde oza na mosala okotia code okoti oimprime yango yo moko condition ezalaka nini mpo sala taxe il faut sala au moins $3000 entre $3000 na plus hein en tant que congolaise na olakisa no makambo mosusu comment okoki osala yango bamontant eza vraiment exact donc entre $3000 so osali déjà nemo $3000 okoki osala taxe bato mingi bayebi yango ce qui est légal mais ngam nazoyebisa bino napasaka ane moko ya maladie nasalaka kaka une semaine na mosala nasalaka $500 mais tozalaki na papa ayebani na kobomba ata azali na Atlanta mpo na respect na kotia kombo na ye te oyo asalaka bataxe mbula na mbula sungaka mpenza communauté congolaise ndeko na biso aza kuna nakendaka na pesi ye kaka na $500 wana asalaka asalelanga taxe na déclaré bana nazwaka $5000 na mbula wana na ka oyo osalaki moins de liboso na kokota badetail wana nsima naloba no na respecte linie
soki W2 na yo wana eye na courrier na yo yo moko sikoyo oko choisir okosala wana HNR block okosala na Jackson Hewitt okosala na Turbo Tax ou bien ndenge nini boyebi ke so oke na Jackson Hewitt ba charger ya biso $700 o bato basali yo taxe bakozwa so oke na HNR block eza lisusu un peu plus cher que Jackson Hewitt. TurboTax ezali a ofele lelo ba banque na biso zotinda biso ba lien ya TurboTax que fungole yango yo moko kotia biloko na ono sosa nango pe cliquer et pe sur montant soko lingi continuer na bango TurboTax avantage nango ezali a ofele ba mama baza na bana ozwaka week ozwaka food stamp soko zo comprendre mamba tax te okei na bureau ya welfare mutu azalaka kuna ako aider yo asaleli yo tax na yo pe ya ofele okofuta ba 300 na ba $800 wana te na kati ya communauté congolaise toza ba congolais o batanga o bayibi makamba fiscalité o bazwa formation nango basela batu ba taxe esika nyonso ba congolais bazali en tout cas na congolais moko asela batu ba taxe ngambula na mbula tozaki na ndeko na biso azaki angolais azwa problème na suka ba refulai azonga na Angola yemto anda ko sela communauté congolaise na ba latino ba taxe place tozali lelo pe toza na ndeko mso congolais azana mwa ville banda mena ba congolais belé bakenda ko sali c'est pas nae avantage ya kosali c'est pas moi na mboka eza nini congolais ko charger au lem sous $200 ou bien $300 tout au plus asali pe taxe kitoko akoki pe ko bongisa ba place ezali ti mutu asalaki $500 osali $1000 moyo sala taxe ezate moza na bana na olingo perdre mbongo wana te soki congolais asaleli yo congolais yebi koma oki obakisa ata eloko tobengaka schedule C ezalaka mutu azali na business na ye peut-être okanga suki peut-être osala na salon peut-être oza na business batu mingi basala ba taxe bazala déjà ba propriétaire ya ba numéro de commerce bazala ba numéro ba petit business wana ye siko lokolo osali moins de $3000 akoki kobakisa numéro ya business na ye wana comme ça a aidé yo grâce à business wana ndeko osaki moins de $3000 donc osala taxe na yo ozimbongo mais entre congolais puisque y a un numéro de registre de commerce ya business na yo da propriété à business te so mbongo wane bimi boka bolango ya jupa apesi opepa mais mbongo no mobimba te juste ka part ateke schedule aussi na lo badon peut-être schedule aussi na esali que au baksa par exemple $2000 pour okoma capable ya kosala taxe wana il faut kanisa le mbongo ebima ta mo 500 pe opesi kolo eloko atako to 1000 ku felite boka bolana moto po il faut conscience moto sala makambo na bo nini na kuma mapeka mingi kwa moto asungi asali so ya pasi yeba pe ceux qui obuki manga okoko kabola na ye. Donc ce qui débloque tu es yo moko ko décider place au kende ko sala ba bureau na tangue bino Jackson Hewitt HNR block ou bien ponine de qu'on a biso congolais ou bien ça na TurboTax plus TurboTax ezali nango ya ofele siko na kati ya taxe nani akozala déclarer dépendant na yo soki ozali papa oza maman oza na bana na yo obota bango ata awa to tala bango na Afrique bana baza ba société ba numéro ya sécurité sociale entre 0, donc 0 année, na 17 ans, tout bon, on dit 18 ans normalement. Au qui ko déclarer moi non parce que na 18 ans moi non comme indépendant tabani déjà ko sala alors ça la taxe na moko mais parents nous ça a droit de déclarer mon anaye entre 0 à 17 ans. Nombre à ko déclarer bana au gouvernement et autorisaka. Ba miso baloba 4 ngala yoka mingi ezalaka 3. Mais sagesse ya biso ba congolais bika totika poto totika ba Congo to ya koto yo to ya kosakana te to ya koluka boule zalani mama ngape lingala na kota kama ba gangi pardon moi te bolimbisanga idée zalaka nini soki o déclarer moi na moko par exemple ba futi moi na moko 2100 moi la mi balé ba futi 2100 moi la mi satu ba futi $700 au lieu au perdre $700 wana yango ndebo moi na ba congolais bazwaka troisième enfant au PC pan de comme ça peut-être à Botate peut-être à Zana Moanate peut-être à Zana Ninité hier ce qui a déclaré 2000 on est bimi bokaboli 1000 donc so salon côté l'état aux 700 so salon la mutalibanda au salisier au kabele $1000 yo pose $1000 donc aux $300 au-dessus il y a olinga mais ezali bon ça quand conseil na pesi ya choix batu na ebi batu msuba za bana ba 3 ba ba problème ba déclarer ka bana ba ya misa to na ndenge ya kozoka 700 ekoka nango bango mais ngai na pesa mo na ngali boso na pesa ipa mo batu mingi pe basala la kaye donc na sala ka bana mi balé po bana mi balé olia kitoko à l'aise mais troisième taka mo la moko mi balé ba peso $2000 par enfant mais troisième enfant ba peso $700 so to enfant peso $700 de ce quoi quatrième enfant donc bana suka mi balé okolia kitoko. Selon la loi, il y a États-Unis,
balingaka que moi sina mobali ceux qui besoin na couple bossa la taxe na bino ensemble mais ceux besoin na couple bossa taxe ensemble bozo mbongo moké mais vous êtes dans la légalité parce que c'est ce que exige la loi mais ceux qui ba mabala mingi apoto mona ba na bango te za ba concubinage ezali mieux bossa na bino séparé selon moi point de vue nanga bossa les séparer peut-être besoin na 4 moi ça déclarer mi balé mobali mi balé so besoin na 6 yo déclarer mi mobali mi balé wana boteki bango ka ba congolais mi subo mona ka moto a déclarer bango pour esprit za ka ke ba baksa bino bo baksa mbongo likolo bobi 40 ba africain ba ko pesanga na mutu wana pe ya kopa kitoko donc le pesa ka mundele ya zo 700 na ya zo te pesa on dékono a déclarer aller sur 1000 ceux qui mbongo wana et bimi. C'est donc ça, mutu a déclaré donc moi na yo neveu na yo o aza dépendant na yo o ya vivaka suyo o yo supportera bo vanda na placement ko bango la bato ko déclarer mais c'est beaucoup mieux au déclarer qu'à 2 enfants plus au côté troisième enfant et foutara na ma be malam troisième enfant au PCM mutu mususu o qui peut ko déclarer ba parents na ba o ba si ba koli ba sa ba dépendant so ba vanda na yo supportera bango o qui peut ko déclarer bango ya ba ko konde na peut so ba baksambo combien peut-être 500 peut-être ça je ne sais pas parce que na sala ngote na bino kama kambo oyo na yebi ona sina sala déjà c'est ça mais non ceux qui ok ko sali sa taxe na yo net na ba Jackson Hewitt na ba HN block il faut même mbongo na mabongo le ba sali au fouti ceux qui ont mbongo te alors au signer que ceux qui mbongo ne leki bango ba ozo part na bango donc ça la mandenge wana ceux qui pe ba fouti yote bango ba ko signaler pe pona ni ba fouti yote ba otongisa yote za problème te voilà taxe et ça la mandenge wana bato belé bazoka problème au monde azana bana peut-être 3 baoti au kota mais ba démarche na ezano na immigration non numéro social et bimité mais yo pese pas bato o pese bato en guise de quoi moi on azana social sécurité te ba ko déclarer nini ozo mo lesika to se trompaka yango na linga penda na sala vidéo on a lingala po bando na biso be baoti Kinshasa bakota ka awa na ndenge ya loterie bazana une expérience ya ko sala taxe te etikalanga li solo mo ke ko yaka na Chicago couple moko bakotaka na bana na bango 6 na loterie muto yambaka bango azwa bana bango 6 a déclara ayiba bango pe mbongo sans loba na bango et puis une année quelques mois après ba tomber pas congolais muso a tuni bango abino seke bongindi buna ko otakisa ça na ba janvier be bo déclarer bana tonginda na nini o me bana na biso na nini donc ba kolonda ko ba déclarer bana na bango o le ba loba la ndenga gentesse que to déclarer bana bino ba kolo bana bozo ata boete ata $100 ba pesa bango te mais bango ba sombi di pasika ba sombi ba salon asika ba tapi ba équipe ndako na bana mbongo donc ya bana moninga otaki loterie aye ba pesi bango pe information te ngamo pe nazaka victime wana heure na botaka mwana nga liboso na New York na yaki États-Unis na zakina zemi nanga 6 mois na boti mwana nanga camarade nanga vraiment zo benga zo insister kaka na pesa numéro société ya social sécurité ya mwana nanga nzoka nde yelo ko avanda wa ayeba déjà que mwana balela ka mbongo Dieu est donc à tant que na social ngo mela kezo bimate na ko kota na contact na tante nanga zalaka na Washington na Maryland akenda na Canada na tunenga bipona ni camarade nanga zo senga ngai nini ya mwana alobi na ka camarade no muyibi kope c'était wana muyibi moi c'est kope c'était absolument azo senga ngai biso tenga bia bisinga raison tabite tante nanga la ndem ta expliquer kanga camarade nanga kota na contact nanga nga na ya wana makambo wana te na esika na bazemi na ebite ti camarade nanga na botia banda ko pousser chaque jour azo benganga nzambe kaka taka angelo na nzela kwa kosunga yo tante na ndalo balanga non bongo za omi benga ka mina na nini ce qui a que biso vérité te que moi na wana l'état futela ka mbongo ndenga za bébé bo boti ya na droit $2000 na ye voilà yango na lobaki que na sala vidéo on a lingala bino bo uti Kinshasa ce qui opesi mutu mwana ezate que ndengo pesi mwana kaka lelo bo apesa mbongo bazela ka mutu asali mbongo wana ce qui bimi nde abengi yo apesi yo mais tango so pesa mwana boyokani déjà montant bato miso bazaka so mto oti kinsi komona kosi que non sala mwana no na peso $500 lokolo oti kino moni 500 ka mona bateka ko ba pesa 500 au CP mais lero ko vanda au moninga mona ba beta bambata na ngabina bato ndo $500 a mwana tellement landa o vanda na New York wana Manhattan ngamo na ebi na batute obenga ka mona téléphone opese asali mona no mona peso 500 tina ka ko kuta na na bato bafungolanga que non au fait les années ba 2200 2300 par enfant comme ça donc mais baton peut pas mettre à ma bé so $2000 na mwana muto ko bateke yo mto bota mwana so ka 1000 pesa 1000 donc makamwa na communauté faut que ça na sincérité bato belo bo mona ko ya okute na voiture kitoko belo samba na kisasa ayiba ibaka na mitu ya baba na misusu wana yo na obaki na sala émission on na lingala bande ko na ngai ba yeba donc siko o eza que futa penza
Au fait, montant bafuta abana 2000, un peu 2000 plus wana. Mususu et dépendant na income ya mutu. Ane mobimba salaki combien pour ba pesa. Ceux qui a salaki moke dans une étude 2000, 2200, 2300 on a full. Ceux qui a salaki pe mingi au mona ba pesa moi moke par rapport à ba montant na il y a 2000. Quitte à la personne à la honnête na yo et puis à expliquer yo. Si que lo koni ni sus na nina lo balakati. Na oh non ça yo ba secret nga la sala ba taxe na ngana mingi na ba africain ba fungola nga mutu Angola wana abanda ko expliquer nga Immaculée on est taxo net bato basala na ba warehouse wana soki bato bataki bazaka loyenga kenda bakayo mona na suka bosali 38 000 40 000 45 000 ozana bana na leur osa taxe ozelo roté hein so sali mbongo ebele yo mto perdre donc yo mto futa ARS soki income na yo annuel revenu annuel na yo soki eleki plus yeba que yo mto zong c'est là l'état mbongo l'état opé sur le côté ata ozana bana. Mais alors ba o balinga communiser parce que bon attaque sans alors comme bon ali ke mango sunga ke mtaso ba mama bena ki ça a changé voiture a changé vie na yi ce que zo sala o futa pena bien ce que za parents za na bana sala entre 3000 na 23 000 na katikati wana biso moto wana poto to ebinde to jonglaka heure moso moni banzo matami ko ta ba 22 o banzo sala bombe excuse ta ko ta musala lelo naza malade po kende te lobi boye na boye nzoko zo tala kaka income na oponde to sala ka so ba fucho na pay stable déjà kana ba montant na ba wage na ba salary na ba wage na wana ezali déjà selon ba rate na wana chaque pay stable so zo pay stable la kisa yango avantage soka ozu musala batinda ko ba pay stable bien okota na internet otala ngo oyebi déjà na komi a ce ko komi déjà ba 27 000, ba 28 000, ba 30 000. Chance c'est ça que ato déclaré ba na yo l'état a kozwa mbongo pa na yo mingi yo ozwa et l'autre côté. Donc biso ba congolaise les abani na osina bino ko on a cette émission na lingala donc ça la mailler dans ce sens là. Ndé na ba ki mutoko déclarer phase à numéro social sécurité moi na yo phase à la kaka entre 1 na 18 ans ceux qui a 18 ans moi na on la taxe yemoko oko déclarer les sociétés voilà et conseil na kopé sabino au lieu ko kende na ba Jackson na ba HNR blog ka place bozali même internet luka ba congolais o ba sala taxe ba sala la yo soki muta sala yo taxe à silisi ko bossa na te il faut payer ça au papier o ba bengaka 10 40 yango preuve na ko sala ki taxe 1014 de ezalaka na ba détail ya makambo nyonso to mutu atelio ezali preuve na yo kosalaki taxe mutu asali yo taxe mutu nyonso to il faut apesa 1014 na yo so mutu asali yo taxe apesa 1040 na yo te peut-être akosi yo sikoyo na 1014 na yo lero asali yo taxe il faut mona mpenza ke mbongo wana ate il faut ekende na banque na yo tozo ba situation so mutu asali mbongo taxe matieke mbongo taxe a mutu eleka na banque na ye comme ça ya koyiba ndambo sima apesi yo zala sur vérifier papier 1040 1040 et bimaka so basisi kotonde sa biloko na o eko compléter ngo donc ozi 1040 na yo moko vandi penza otali penza que non mbongo nanga eko kene na compte bancaire nanga ba misusu esenga que so na compte bancaire te eko yela ndenga poste alors okozela ba kotindela yo chèque attendez nini eloko mosusu mutu oyebi ke oza na bana na yo oza na ba certificat de naissance na bango oza na ba social na bango ceux qui omoni na cas par exemple que mutu mosusu mutu a déclaré ki mona na yo autorisé ki mutu wana te contacter ARS okozonga na ARS lobi na bango que non nga parent moi na par exemple nga na maman mais la moni mutu so a déclaré ki moi nanga na kawana ARS et futi saka mutu wana mbongo mais avant ba futi mbongo yo kolo mona déjà batindeli yo chèque na yo ba ko futa yo mbongo na beta lokola Georgia en Atlanta batindelanga ngo 3 jours après na kei vendredi na pourquoi na kenda jeudi na pourquoi vendredi l'équipe samedi dimanche lundi l'équipe mardi donc 4 jours sont donc 2 à semaine donc 2 jours après nazoka chèque nanga yo wana na mail eye donc ezala tomoko faut qu'on travaille dans n'importe qui te bato misusu baza honnête ba misusu baza ba malhonnête même bato na obi muta quartier ou bien congolais o akosalela yo il faut en la confiance na ye il faut yo ka ba témoignage na déjà pas bato misusu ka salisanga et salaka boya salelanga et salaka boye donc yango wana et puis ko zwaka toujours temps ba misusu ezala komona ceux que ça qui ba misala neti mi balé misatu ezate kozui W2 moko et puis osali taxte il faut zela ba misala no so misatu e ya ikoma na maboko na yo simande ok ko compléter donc na ba W2 wana ba compagnie no so misatu en tout cas message ni suna ngena na loba yango kaka na lobi na bino donc ba conseil na ngena pesa bino ce que sali mbongo ata moins de $300 netane ezaki na pandémie ba tebeye bazana ba less than $3,000 or akoki ko sa la taxe alors yeba que okoki ko trouver ndeko
congolais où il a rempli sa kango baza ba spécialiste ba yebi comment est-ce qu'on peut trouver schedule aussi à bongisi la taxe na po okoka quand même ko file mosu pesa ka volontaire obi ke mbula oyo netinga na bimbulo yo non ça na taxe te non ça na kaka année prochaine non 5 ça na année prochaine pour na besoin na simba mbongo ya maboko na moi bien heure ça la bongo so sali taxe te année prochaine heure ba ozongisi la yo ozo mbongo full te ba okata mwa ndambo mais pourvu que ça le quoi ba bombela ki so ba kati ndambo na oyo sala l'année prochaine au mona ko simbi na ebi fi ya sala kango parce que ba ya na emi bale ba gagner ka loterie ayeba ki ane wana ofutela mama ba billet abanda ko tika mbongo na ya taxe bongo 2 ans sali te leur sala simbi esunga ka epeti na sima pe asomba ndako esaka ba mayele na tenir na partager na bino en tout cas so pesi mutu mwana na yo il faut ozana confiance na ye pas na confiance na yo et puis zala miso ko fungola bato beye ba mela bato ba mbongo wana et tout donc tout na te que o soki naza na mwana naza na numéro social te na oki o se ko déclarer te parce que aza numéro social te ce qui veut dire il n'est pas l'enfant n'est pas légal donc azali mutu oki ko déclarer te pas un numéro social sécurité te numéro social sécurité zalaka et must mutu fo azala nango po o déclarer ye na taxe so azana ngote o tia numéro déclarer ndenge ni ata ba parents na to ba so papa no azali ko vivre na yo bien maman na so azana numéro social te quelque part azana ko azana no illégal na côté na légalité te ya mutu ba déclarer na taxe voilà donc na sali 20 minutes et coquille vidéo na lingaki na pesa po bato belé baza ba victime ya ba makambo belé ba misusu ba yebité misusu bazo telenga ba yebité akozwa w2 apia yebité que batindra ngo na poste ce qui est na ndenge ya mail te okozongo na website oko imprimer ngo ce qui te okoki toujours ko poser question na musala heure ba engagera bato na so sala sika okotuna ke na kozwa w2 na nga wapi ba olobano ke biso awa ezaka na ndenge ya web ok na web na so imprimer ngo yo moko ou bien te to tinda ngo na ndenge ya courrier boya donc na boîte postale na yo voilà donc ndenge na sala vidéo o lelo surtout pour na bino bande ko na biso bokoti na loterie boye na sima bozala éveillé bozala boluka bande ko na biso na kati ba communauté ba aider bino pour na ko sala ba taxe wana en tout cas nzambe na ngai ya mo na bino la journée à dimanche yo à protéger bino pe ba bonne chance na ndenge boko remplir ba sala donc ko futa ba impôt na bino. Voilà, bisous, c'est de la part de votre soeur Immaculée qui vous aime, vous chouchoute et vous apprivoise à outrance. Au revoir donc et on va se retrouver après. À plus, bye.